tengo yo topobola, tambola mboka nyaso, telema peotuna, makoloba tenge a combato, tengo yo topobola, tambola mboka nyaso. Colonel Odombo, bonjour. Oui, bonjour monsieur, bonjour. Oui, Colonel Odombo Toyambio Awa, en tant que président de la CCDP. Tomoni que Mikolo eleki mwa mingi, tozalaki komona yo lisusu te, na bilili, ba déclaration na toza komona te, toyebi te eloko nini esalaki ke Mikolo eleki boye tomoni yo te, toyoki pe mongongo na yo te. Ok, merci de la question. Ce qui absence c'est qui mingi na nzela bilili parce que mosala ezebele, makambo belé toujours ça la circule na makambo combat, puis na makambo Congo. Situation toujours bundela, moni ba stratégie ezebele, ba mobembo, ba déplacement ainsi de suite, c'est ça que moi absence tangé sali na nzela bilili. Mais na réseaux sociaux tout le temps quel que soit na zala ou pas, na tiaka quand même pas information ou na zanango. Donc ce qui n'a mon analyse Mikolo parce que exactement absence, il y a un salamon pour ça quelque part. Matondo. Alors, Colonel Odombo, tu es bio, mingi na kombo ya Colonel Odombo, mais aux alliés président, il y a CCDP. Donc, tant que nous avons mituna, tant que nous avons Colonel Odombo, tant que nous avons président, il n'y a pas de problème. Ok, bon, on est bien d'accord na côté wana. Alors, président Odombo, na kotu na yo question pour la CCDP. Lingomba ya CCDP, oyo zali ko kamba. Boni santé ya CCDP. Tout d'abord, lingomba na biso ya CCDP, ils allaient malamu mingi, ils allaient mouvement groupe ya ba résistant, toujours travailler makasi na bande ko nyonso bazana kati ya lingomba ya CCDP, auto sangisa kina bango makanisi, auto sangana kisika moko pour la situation. Autozanango, Yambo na biso Congo, donc situation na biso na kati ya CCDP est vraiment intacte, toujours travaillé. En plus yo yebi na kati ya mouvement na biso to salaka vraiment publicité makasité to sala rapé combat spectacle été, mais na CC toujours travaillé comme d'habitude ndenge to mesana, yango no moni ke ba résultat ya bien ezali et développement, évolution ya mouvement eza toujours kitoko. Matondo. Alors on a une tuna ope motuna. Mais boni bino la CCDP, vous allez rejeter et puis vous rejetez toujours ba élection. Oyo ezako ko se profiler hein na Mikolo ezako ya ba ko parler pour na ba élection et vous allez la date boye, vous allez la date té, ba ça la dialogue, ba ça la bobi, ba lo bela élection. Balobela dialogue bino na CCDP bo rejeta kabilo ko wana nyoso tout. Alors nani na yeba na batu mituna ya bato balimba yeba vraiment bo rejeta ka nyoso wana pona nini. Tout d'abord na bobanano na ko répondre à la première question mais na ko taper en parenthèse CCDP ezali mouvement oyo ezobundisa occupation. Na kati ya occupation mandat ezalaka te pa ya occupant. Mboka soki eza na kati ya occupation balobelaka ba élection te, balobelaka pe concertation te ou dialogue te parce que situation ya Congo toza nango lelo biso bato toza na kati ya CCDP tosali diagnostic na situation ya Congo ba occuper biso na bapaya wana toyebi bauti na Rwanda bauti na Uganda bazui ex vendeur à poisson salé à Dar es Salaam ex caporal et armée patriotique rwandais imposteur usurpateur Kanambe ba tieli biso ye mokonzi na kati ya mboka wana ba sine vito nyonso ya mboka ya Congo ezali occupé na bapaya et comment bino boko kolobela élection aussi longtemps que bo essayer ko kende na ba élection au moins en 2 reprises bo échouer siko bozo nga bolobela ngo en troisième fois bo kende na ba élection na bapaya soki boke ko échouer bo kolobani ke zéré non donc cela veut dire la troisième fois comme bino ne boko bazoba ya mono moni na kati ya ngoma na CCDP to beta kama solo ya ba élection te to lobela kapé makambo eza na kati ya ba institution ya occupation te parce que pour na biso tout o eza lelo na Congo ezali contrôlé et géré par Kigali et c'est ça qui est makambo ba élection na kati ya ngoma na biso CCDP o tikalaka jamais koyoka yango en plus to lobela kapé yango te parce que biso tozo bundisande système mobimba oyo ezali ko incarner ba Rwandais ba occuper biso et nandambu ya ba Congolais marionnette collabo ou bazali ko aider pe ko appuyer occupation vane na kati ya mboka Congo et c'est pour cela que moni que élection to ko beta maso na ngote
raison na biso tobetelaka masolo ba élection te tolobelaka pe makambo ba dialogue te parce que wana eza nango passe temps ezali nde koyede to koaccompagner occupation evanda na mabele ya Congo. Et puis pourquoi tokobeta masolo ya ndenge wana aussi longtemps que biso to toyebi yango tokolobela élection. Pourquoi? Pour constitution wana oyo bango balobelaka mpona biso ezali charte occupation ezali constitution ya mboka ya Congo te ezali constitution oyo bapaya basali biso etant que barésistant tozobenga yango ezali charte ya occupation. À quoi ça sert to passer temps na biso ya kolobela ba élection biso moko toyebi ke tozo contrôler et de côté na nzela ya ba élection. Donc ils ont servi le peuple de côté et qu'on servi bapaya et na bato yo bazo benga mabakolabo o bazana kati système. Donc c'est ça. Mais colonel Odombo, tomoni awa na ba groupe mingi ya ba combattant, ba groupe mingi ya ba combattant lelo boye, ba groupe misusu bazali ko appuyer bato wana ba okende na dialogue. Bato wana okende na dialogue. Donc il y dialogue wana ba ko d'après ba o basengaki dialogue wana basengaki dialogue pour ba négocier ndenge nini ba élection et les kamalam. Alors to monique bato bazalaki ko bunda ba combattant ba ko bunda neti bino bango ba changer face ba komi ko appuyer biloko wana ya ba dialogue. Est-ce que bokoki ko meka ko lembisa mwa muke singate botala tangu mususu nzela wana dialogue roza la malamu? Ok, merci na question na yo aujourd'hui nga peza ba question moko kitoko. Soki tobandi ko loba makambo yo na kopesa mo exemple moko muke. Soki tokei na mukanda pona biso ba chrétien na kati ya Bible, chrétien nyonso azoka inspiration na kati ya Biblia. Toke pa ya bandeko na biso ba musulman nyonso azoka inspiration na kati ya Coran. Mais biso ba congolais quand même toujours moins chance moke tomoni bato ebele ba komi biloko ya Congo. Bato bazana connaissance na makambo ya Congo. Bato lokola na june bapaya, moto lokola Pierre Péan, aza français. Aza na intérêt mon côté na Congo pour akoma a expliquer bino ba réalité. Na kiko je suis sur exemple moko ya ndeko na biso camerounais Charles Onana. Charles Onana a commis beaucoup. Charles Onana a sali ba conférence de presse, a expliqué ba congolais réalité à Congo. Na yesiko ko joa biso moko ba congolais. Na PC exemple net ya mon ami personnel Patrick Mbeko a commis beaucoup, a expliqué makambo ya Congo. Na yesiko ko zonga na les grands visionnaires, monsieur Ngwanda que moi je respecte beaucoup, a commis biso ba beaucoup, ba expliquer biso réalité situation toza na Congo. Prévenez yango. Je pense que les Congolais mingi bali kotanga biloko côté. Biloko zali tellement ils sont très important et ceux qui mutu azotanga biloko oyo papa oyo azokomela biso mikolo nyonso na makambo ya Congo et bato bako comprendre place nini maladie ya mboka na biso ezali. Jamais komona ba Congolais bakozala embourbé. Jamais komona bato bako changer discours na bango, balanda sentiment to balanda fanatisme ou ba misusu pe bazolanda likambo yepe ya tribalisme na kati ya makambo oyo. Biso ngai personnellement odon na sala ka combat na ngai ya fanatisme te naza suiviste te na landa ka pe mutu pona te ke toza tribu moko na ye là non problème biso tozo boya na kati ya CCDP likambo ba élection parce que situation ya Congo eza situation ya élection te preuve to mona ki na 2006 mona ndeke to ba kenda ki élection na Jean-Pierre Bemba tango il fallait ki ba kende ko sala débat contradictoire na télévision. Balobi nini kino kanachien pour ça la débat na Jean-Pierre Bemba parce que azobanga Jean-Pierre a bete makofi. Est-ce que les kambo ya kosolola ya Congo il faut ba beta nyangala kata la makofi? Non. Te comme on en 2011 ba modifier charte d'occupation o biso to benga yango o bango ba benga kayango constitution biso ba résistant to benga yango charte d'occupation. Ba modifier yango ba wi que élection na bango za un tour. Et ba congolais accompagnateur ba accompagner moi na ndeke kanachien usurpateur pour ba qu'il toujours ba élection. Mais si quoi il y a troisième fois tokobeta masolo ba élection na poto sala nini. En plus dans 2006, Jean-Pierre Bemba azaki na possibilité nyonso ya ko gagner ba élection. Ezali na élection mon côté salami na Congo depuis occupation Vandi, Jean-Pierre Bemba il était très bien organisé. A contrôler qui ba bureau de vote ya ba élection. Jean-Pierre a contrôlé qui. Mais a joie ile ko ngota. Te ko na wa 2011 a ko tunde wana ezala ki élection moko pourri. Donc bato ba ke ba élection bazo ko quand même pas contrôler. Même na zone ya Kitambo ya Pamba na commune ya Kitambo, ba bureau de vote mususu ba membre ya IDPS bazalate ba membre ba parti mususu na bazalate ezaki bato ane balati be étiquette ba parti wana déjà ils na kati ya désordre
Donc, et là, au biso, tu as des Congolais, ceux qui te voient à l'élection, parce que tu as un problème d'occupation. Dans l'occupation, tu n'as jamais d'élection. Bato bazolanda, bato pona ba influence, bato bazolanda, bato pona sentiment, biso na kati ya CCDP, to sala kay tumba ya sentiment te, to za ba suivi tété. Et c'est pour cela que mon aki, même la diaspora, tout le monde qui Front Citoyen yaki. Tout le monde balandi Front Citoyen. Tout le monde qui en 2011, bato ba yembinze mbozongi sa mona ndeke na Rwanda. Ba yibi biso ba vérité soki de urne. Ainsi de suite. Biso tozala ki constant parce que to yedi elo konini tozo sala pe to place tozo kende. Soki mutazo zigzagé na kati ya makambo, aza muto pesi so confiance te. Est-ce que combien de fois ba politicien on a ba trahir le peuple wana? Ba politicien on a bazo sala la mabumu na bango, bazala kapona intérêt ya mboka te. Et tant que tu n'auras pas de question, nous avons développé la situation actuelle, tu vas comprendre que comment on a bien polyventre. Merci. Alors, colonel Odombo, tu as une actualité politique qui a un RDC. Tomoni rassemblement et bien meeting le 5, le 19 novembre. Mais meeting on a le 5 et ça limité, il y a le 19 p et 8 koleka samedi 8 koleka et ça limité. Toni to ba point de vue na yo na ba meeting wana et ça limité toyoki ke ba tchaki ba policier na esika meeting ko sala mais pour ba empêcher meeting et sala maté ba tchaki ba équipe a foot beta wana toyoki ke ba tindaki ba policier ba kene ko encercler ndako ya Etienne Tshisekedi na limité et voilà biloko tozoki comme info ya wana mais yo personnellement point de vue no ezali nini na appel wana rassemblement salaka il y a les 5 les 19 et puis meeting et salamité. Na question na yo nazolinga na répondre bandeko ba congolais. Ba politicien wana rôle na bango bazo jouer, bazo continuer toujours ko lalisa peuple congolais pour qui. Les Kambouya les 5 balobi ke bazana meeting la bango les 5 to mona ki situation de kaki Hippolyte Kanambe na ba service na ye et kendaki même pas ko tia obstacle na peuple congolais bimate comme ndenge basala la fois passée basala ki abote to mona ki ke meeting na bango isala mité raison pour laquelle basala ki biloko na bango to yebité place wana point d'interrogation peuple abandi ko comprendre que bazo sacrifier biso to komi cher en canon ya ba politicien wana. Point d'interrogation. Tu sais comment on a meeting, il y a le 19, au meeting pour les Kalobi, parce que les autres le 20. Tout le monde ndenge, aventure na bango salami, théâtre de chez nous, na ba occupant, na ba collabo, et na ba politicien accompagnateur, ba sali théâtre na bango, na mboka la biso na kati ya Kisasa, place au meeting ngenge salama, et comme match à football. Nga nazo bendande, nazo tirer sonnette d'alarme, et pas ya bandeko, toza na bango na diaspora. Bino bandeko boza mingi ko appuyer na ba opposant bozo lobela mingi rassemblement wana ba ye ko balalisa komba oyo bino bozo sa na libanda wa pongi bato wana bazo négocier ba poste bato wana pona bango occupation lobela ka bango eloko te ba politicien na bino wana ba sololi na ba paya ba yebisi ba Rwanda balobi botika na Congo mais contrepartie na biso il faut izala ba Rwanda pe ba ici ba to servir bino boko koma pe ba ministre to pesa bino ba portefeuille mususu to travailler na bino ensemble au place où bozo yoka bato na bazo dénoncer occupation te à quoi ça sert bozo pesa bango confiance combien de fois ba koko sabino groupuscule wana kaka ya ba opposant wana na 2011 to monaki bazala ki na Tshisekedi balati ba moniere. Après, tout le monde a dit que Tshisekedi baké kokota na parlement fantoche où ils allaient gérer, contrôler na Barwandais. Si koyo Tshisekedi pa alobaki ke bato si malobana ite bakei baya isusu ate mais tout le monde va se retrouver encore ensemble. Donc basangani isusu. Si koyo tout bakoto ça peut malobana ye ou bakoto ça isu malobana ite point d'interrogation. Problème toza nango, tozali problème congolais as peuple congolais. Azana discours mosusu et ba opposant na bino wana ba accompagnateur wana bango pe bazolobela maloba mosusu. Et Moutou Sikoyo, Azali Perda, Azali Peuple. Contrepartie à opposant accompagnateur des Ali, le peuple congolais n'est pas au pays monnaie de singe. Donc cela veut dire Batouana Bazali Kakapona Koyede Bapaya, va continuer ko bomambo, kapé va continuer ko occuper Mboka. Moi parenthèse moké. Toti comme on a likambu ya minemboy. Tomoni na minemboy,
c'est la première fois depuis Nabotami Namboka, depuis Naza coexisté dans Mokilioyo, Namona chef coutumier ba nommé pouvoir ancestral ba nomakanango motute, ezalaka de père au fils. Oya Koufi, Oya Landi, ainsi de suite, famille ti et aucune génération. Mais comment na Congo ba qu'on nommé chef coutumier, grand frère propre ya Ruberwa. Li kambu ya territoire ya Minembwe, ya ngonde écouta liwa ya général Bouza Mabe. Parce que général Bouza Mabe tamazala ki commandant ya région ya Sud Kivu. Tangu Barwande ba yaki kovana na Minembwe, ye comme azala ki commandant région, ayeba ki terre ki or mon côté, abenga na ka batuana. Ruberwa ko takenda kuna lelaka na 2004. Tanga bengani batuana na Minembwe, après arrêt de mort na signé na Kigali. Ndomoni babuma général Bouza Mabe. Lelo yo ba pesi bango territoire ba nommé na chef coutumier, ba vandi pe ba yembi nzembo ya Kinyarwanda. Bomoni ba policier ba lati ba teni ba ce sont des Rwandais bilongi wana boyebi, ezaki ya ba Rwandais. Est-ce que depuis événement wana isalami leki na ba réseaux sociaux, est-ce que déjà boyo ki ba politicien na bino wana ba zo lobela likambo ya territoire ya Minembwe? Ba tikali ko lobela yango te. Minembwe ezali na Congo, ezali na Uganda te, ezali na Rwanda te, ezali na Burundi te, ezali na Sud Kivu. Mais comment territoire na biso est commis occupé na bapaya pe babombi yango te? Parce que na Congo mobibanga na yebi presque est bomba ya Congo pona sala bakoto na yebi yango très bien. To tikala koyoka te ke tribu moko boyo baka Kinyarwanda. Non. Mais ba yembi nzembo ya Kinyarwanda na kati ya mboka na biso ya Congo. Bilongi na mona ki wana ezalo ko ya ba monstre na ba policiers ce sont des Rwandais. Mais les politiciens na bino oyo bino même bato na diaspora vont soutenir bango jamais batikali kolobela yango. Est-ce que le peuple congolais combien de fois bakoko ko sabino na situation bomona ki na Minembwe, est-ce que bo sali ata examen de conscience bo attirer ata quelque chose te na kati ya makambo wana pona ko aider pe ko soutenir encore ba politiciens wana? Donc cela veut dire ceux qui vont continuer ko soutenir bato wana ezali bino moko nde bozo kota na kati ya potopoto po bino bozo kende mboka te bango bakenda ka mboka bavanda pe kuna. Mais bino kaka soko meki ko nyata aéroport anjili bazi passeport no bakeno na kwembo babando contrôler. Osomo te ki bato baza na danger za bino. Mais bino bo komi ko aider bango sino te ki bango baza plus dangereux ko le kaba Zakari, ko le kaba Mende, ko le kaba Bouchab, ko le kaba Beminaku, tous les marionnettes wana ba ya ba bololé na baso na baronde pona mbongo. Bango ba komi plus dangereux parce que tant bino bozo ya bango mais bango bazo traiter na baronde malam. Pona bango Rwanda za na Congo te mboka za na normal. Mais bino bozo ba kimboka za na kati ya bapaya. À quoi ça sert beaucoup ça les sous-fusion na batona pour soutenir bango? Rassemblement ezali distraction. Pour bateau bozo mona baza na kati ya renseignement, bazo négocier ba poste. Exemple mutoko lo lengankoi. Ba proposer qui a la ministre de la justice, ya boyi a jeune ba PC affaires étrangères. Est-ce que bino ba congolais boyi bien? Olinganko ya lobino alingi kaka ifoza la na affaires étrangères. Ba Rwanda pas ba bi que no affaires étrangères ba ko pesa ngo yete soka lingi ba pesa justice parce que comme abanda ko lobata ko no funda mona ndeke na justice na ba massacre au Canada ba osala ya sala ngo na nenga ba aventure siko ba pesi ba lingi ba pesa justice ngo ba que no funda sou bien talande ba ronde ba osaka na ba congolais pour nini ba congolais ba zo comprendre peuple congolais soki bokolanda makambo biso toujours lobati boye ba yango que souffrance o yiko continuer. Boyebi déjà bateau bazo la vérité. Boyebi na bateau déjà bazo ko sabino. Bo sali déjà analyse. À quoi ça sert bozo ko appuyer toujours na bateau wana? Combien de fois bolingi ba ko sabino? Ce que bozo yo ko rassemblement, on est na mona ki au carte jaune. Tout ça c'est la distraction. Papa na biso ya limité Tshisekedi kolo au somnifère. Azo beta bino batonga ya bongi na ba forme tout. J'ai alia kana bapaya, azala kana bango. Na 2010 signé ki ba accord secret na Paul Kagame na Kigali. Est-ce qu'il y a eu sabino ngo so ezakini? Tout le monde n'a pas Robert Wati. Papa, on a Québec qui confond dans le dialogue intercongolais, n'a pas Rwandais a signé un accord. Chaque fois, à Kendaka qu'on négocie, après avoir qu'on négocie, après qu'on a on a l'ingé sauté. Mais déjà qu'on négocie, tout le monde même dans le là, tout le monde qui a le bien pour les glissement au besoin de c'est que l'andima qui a mot. Andima qui a mot que mon andeke a continué encore 3 ans à pouvoir. Mais tant qu'on a Kinshasa comme Koboya, chaque fois, à livrer le peuple congolais dans danger. Le peuple a commis cher en canon. Bino de comprendre nos maïles. Combien de fois Bako Sabino n'a pas pour très loin. Merci beaucoup. Autant de perche na tango koti na makambo ya olenga koyolobi azako senga ba pesa poste ya affaires étrangères. Ya affaires étrangères. Alors justement pour na kosenga poste wana ezalaki pour na nomination ya Sami Badibanga comme premier ministre. Alors, Toyoka Kibisoni, surtout une nomination, il y a Sami Badibanga, on a premier ministre. Batoué Belé, Baé Biété, découvrir.
pour bâtir na poste moko ya likolo donc premier ministre tonitoye ba moi muke yo koki ko expliquer biso oyo yebi pour na Sami Badibanga. Bon likambo ya nomination ya Sami Badibanga na ndenge ba Rwanda batie ya la premier ministre na bango eza azarté peut-être ba congolais de ba moni yango eza azar nomination on eza déjà différé na zo ko pesa mo explication moko to mo toyoka ki situation mo salama ki na Roissy awa ya Kalev donc azali chef ya ANR na bango e ba service na bango Kalev aya ki na aéroport à Roissy chat d'école situation mo ile ka ki wana après Kalev équipe d'accueil ezala kona ezoaki na motuka Kalev akendaki na Belgique précisément na Bruxelles bazaki na Félix Tshisekedi au moins pendant 4 heures de temps basoloni pendant 4 heures Mutupe oyo annonça ki Sami Badibanga ki yum la premier ministre eza Félix Tshilombo. Soki bolandi vidéo moko bo Félix asalaki na Kinshasa alobaki ke individu ou groupe ya ba individu oyo ba causer ko bima po na soulèvement populaire ba okutana biso na nzela na bango. Ngai na observa ki maloba na ye na tali bato na diaspora na moni bato nyonso silence radio. Mais langage wana Félix Tshisekedi alobaki ezaki très grave. Donc, bango siko bazali obstacle sur le vent populaire. Problème ezali wana famille Tshisekedi bandini côté que la Rwandais Congo pour bango bazwa contrepartie na bango. Sami Badibanga comme premier ministre on les a azarté. Nomination na ye Félix il fallait kazala. Félix a lâché un pas na ye. Siko Félix Tshisekedi à cause de la premier ministre moko ya mulili. Parce que poste on a primature Bazou étiquette moko bacheye à la portée de tout le monde comme Sami Badibanga mais ali na ba premier ministre mususu mutu na mutazali chargé ya boyi oyaza chargé ya boyi oyaza chargé ya boyi donc Félix Tshisekedi ye mutu ano ayebisa ki Sami Badibanga ki ba konomeyo en plus les 15 Félix azaki déjà na Kinshasa les 15 azalaki toute la journée na usurpateur mona ndeke kanabe siko bavanda ki na mona ndeke presque toute la journée ba meli ba les ensemble bavanda ki basolola ki nini peuple congolais. Place où on a trouvé l'erreur. On a annoncé na bande na biso. Tshisekedi azako distraire bino. Na lobela ki bino depuis kala. Depuis kala tango kaka tata wana yaki alobi ke ye azali candidat ba élection na yebisa ki bande na bike pour soutenir tata oyo na ba élection ya ko yebisa bino comme candidat ezali perte de temps. Muto a bénéficié na combat oyo biso to sali ezali famille Tshisekedi. Tshisekedi alobaki na ba congolais boy tango fuite ya Ibiza ibimaki ke ba utaki ko signer ba contrat moko na Ibiza ba accord pardon na Ibiza fuite mususu ebimi ke ba signer ba accord mususu na Italie mais Félix Tshisekedi abimaki na miso ba congolais bi ke jamais batikali ko sala ngo soki ba ko sala soki boyoka ke ba sala ki yango ya politique politique depuis vérité ya Ibiza na Italie ebimi déjà pour moni Félix Tshisekedi atiki politique non bango bazo sala politique te ba sala cop pour na bango za faire na bango za cop bazolia na bango mbongo na bapaya. Mais à quoi ça sert pour soutenir les sous batu ya ndengo wana? Parce que pour na bango mona ndeke kana chien na système on a tout evadi ali bopesi biso contrepartie na biso gâteau na biso tozolia peuple congolais so continue toujours kokufa. Ngai souci na ngai zalinde ba innocent oyo bango bazo bimisaka na balabala ba bomisaka. Tango mona ki batu babimaki na balabala toujours bakende kotika soki memo na seni. Félix ndenge bomona ki ayaki wana autaki na hôtel du Fleuve. Azaki accompagné na bajan en air au Kalev a pesa kae. Aïka kalaki c'est le ngapra contre na voiture la keinae. Mais peuple congolais tika leki babomie. Est-ce que bozo ke nekotika memo na seni oyo déjà il s'est bino que tous en bongo pour organiser l'élection té. Aujourd'hui on a té que bozo soit peuple bozo livrer peuple na danger. Mona ndeke ba pesa ki mandat o ba pesa ki mona ndeke na 2011 et ça li siko 5 ans. Kanachien azawana pendant 5 ans ndenge bozo ba ke mandat de aussi le 19 parce que le Kambale 19 étant que résistance je concerné bisoté. Mais pendant 5 ans, préparer pour organiser l'élection. Bon, organiser l'élection dans 5 ans, ils allaient quitter. Et bon, on a 18 mois où ils ont fait ça. Nous avons l'élection pour ça. Comment on continue pour ça à niveau? Dans 5 ans, on va soloter pour faire l'élection. Si on a 18 mois, on a Kanachien usurpateur, on a collaboré avec accompagnateur, on a Félix Tshisekedi, on a Tatanaye, on a organiser l'élection. Donc na 5 ans bakoki ko sala moté na 18 mois ba ko sala yango bande ko ngai mboka ya Congo ba hypothéquer yango na ba politicien na bino ba pesi yango na maboko ba paya
bapaya bazosa isu musala te bango bafandika bazocommanditer bazocontrôler situation bacongolais nde bakomi obstacle ya libération peuple aza na langage mosusu bapoliticien na bino bacompanateur bango mpe baza na langage mosusu nga nazoyebisa nde bato na diaspora botika koapuye bapoliventre wana bazali mpo na bino te. Combien de fois bolingi bakosa bino na bato wana bazosala misala mpo na mabumu na bango na bafamille na bango biologique bazosalela peuple te. Félix Tshisekedi le 15 azalaki toute la journée na Kanambe akende kosala nini nazomona bato mosusu bazolobosa mibali bangazaka isu na UDPS te mais c'est faux et archi faux. UDPS baza na charte na bango na kati ya UDPS na parti na bango wana ki soki mutu alongwe na UDPS akoki jamais kotambola na kombo ya UDPS mais ndenge nini bango bakendaki kosiéger na parlement bakoma kuna UDPS allié mais aussi notaki existaka te na kati ya UDPS allié wana petite sœur propre Tshisekedi azaka na kati et bango toyebi ke balobi soki balongwa na UDPS mais tomonaki bango na Jevalard on a Bruxelles na Jeval bazalaki na Jeval tomoni même ntango bazotambola na Soriano Misimo Moïse Katumbi tozomona bango na bafoto bazokende partout baza tout le temps en connivence bazali bazocontinue na bango pour marcher ensemble mais bazoyebisaka bino ke bato baza na bango lisusu kuna te na kati ya UDPS IDPS eyebi ko ezo blanchir tous les traîtres tous les collabos soko zongi kuna okomi na opembe ato bomi bato trahir osali boyole na bapaya soko tomoni yango pa François Mwamba azalaki parmi bato bamone ko négocier na M23 na Uganda mais asali ne retour au Bekai tomoni yango pa ya Roger Lumbala et en plus Roger Lumbala azalaki mandaté na M23 par Tshisekedi. Roger Lumbala kendaki na M23 bomi bato asali makambo nyonso kuna mais tant azongi ne librement pas comme lobelani combat Tshisekedi. Mais ce qui bolobi que IDPS sangana na pare kona RP ya général Monene oko biso to lingi bato basimba bandu kite mais bozo ke no sala alliance na Barwandi trouver les place sur le peuple congolais. Combien de fois bolinga bako sabino famille Tshisekedi bakoma kosala la mbongo basala ka cop bango basala ka politique te pona bango Rwanda ko kotika na Congo libela bango bazoka mosolo na bango peuple congolais bo fungola miso makambo na bandi koyebisa bino ngo banda kala bo fungola miso Tshisekedi azali wana pona ko accompagner bapaya oyo baza ko boma biso na Congo il avant d'akana te pour à satisfaire le peuple congolais que un jour non tout le monde même en Afrique du Sud akenda en Afrique du Sud on a koloba te so na zone na Congo na koloba mais yo moto zaki soit disant na raison surveiller ndeni libando boy koloba so zone na Congo koloba asoma na Congo koloba te ayena poto asali au moins 2 ans avant d'anaye tout le monde kamba mo yeba ni ko apparaître ko négocier na bapaya ya ngondo moni biso toujours beta siko sete nazo sala peine na ba congolais nyosto situation na Congo eza situation politique. Situation toujours subir na Congo ezate que tout le kamoto moko to appuyer ya za la candidat na soit que na ba élection non to échouer et aussi battre situation na biso ezate que non tout le kabato moko ndé to ko sala ndé na okadi ba polyventre na bino ba lobaka na 2011 to koti na parlement poto que no bundisa bango na kati ba isa bino langage wana to koti na kati poto que no bundisa bango siko banda ba kota ki na kati na parlement wana uza gérer contrôler na ba Rwandais ba bundisi bango ba beti combien de makofi kuna est-ce que va vimbisa ta mutulisu kuna po ba isa no que to bundisa ki bango. Depuis bakota kuna tilelo baza silence radio inaperçu on dit ba existe akate to yuki ni susu kaka ba polyventre ba bio non lokola mwana ndeke kanyashia usurpateur andimi makambo yo to ke de suko fana naye pokuna ndeto weba ndenge nini akotosa makambo est-ce que mwana ndeke ndenga za kawana depuis avant na kati ya mboka wana pouvoir est-ce que kanachien azana besoin to sa biloko na bino bolo bakawana est-ce que yi kanachien wana nani constitution na bino charte d'occupation établie muto azali mokonzi azo diriger muto azali superviseur ya batuti na Rwandais ezali nani eza azali asurubelwa bande ko nangai soki bozo continuer kaka kolanda ba politicien na bino wana bozo continuer kaka ko appuyer bango baye bokei tout le monde la fois passé muto lokola Martin Fayulu batunier situation ya mwasi ya Monsieur Mosoriano Karine Naayo n'est pas allé l'un des stratèges ya tout power na Congo moi si ya Moïse Katumbi tant bomona ki mona ndekazaki na Tanzanie tant akende ko inaugurer banda ko wana ba building bomona ki pesa bino kanda wana mutazaki chef wa protocole chef d'accueil izalaki moi si ya Monsieur Mosoriano ya Katumbi mikolo yokuti bauti kozana fête moko ya munene na Rwanda moi si ya Moïse Katumbi pas zalaki kuna na bande kone ba Rwanda bazoseka si mabino na diaspora bozolo ba ke non Katumbi aza candidat la biso akende ko libérer biso mboka pour na Rwanda balongwa est-ce que ba congolais boza normal na mitu na bino bino bato soutenir Katumbi
Bon, éviter que Katumbi azalaki moko ya ba pion Paul Kagame a continué na kati ya diaspora pour na ba embrouiller combat ou ya résistance to salibanda. Yé Moïse Katumbi depuis ebisaki bino ki ngana za candidat à élection. Tout d'abord yé Katumbi wana malobo bino na diaspora bo ba kemboka na chose occupé. Bo yo kaina munoko na lobela bino occupation. Kaka po auti ko yiba mbongo nda yé devant bino ba congolais lokwa boza lokoso, botambola kana muyibi na kata mabumu na bino, boke ko soutenir yé. Est-ce que vous avez un danger ni bino moko bato bo mandeko mobiliser bato na diaspora awa boye les sous bokomi ko démobiliser bato bo mobiliser ki pona mabumu na bino yango ndo moni problème toza na Congo et komi biso moko ba congolais biso moko nde toza ba fautif situation oyo soki ezali ko perdurer ezali biso moko ba congolais pona nini lokoso manque patriotisme ezali te. Mutu ata za na ba diplôme ebele mutu ata tanga soko komi na po moko bokomona ka motonga za bolole pona nini lokoso congolais bo moto na ezate liboso ya mosolo bo moto ezate boteki mboka likolo ba intérêt na bino moko personnel tala mona wana ex vendeur à procès à Dar es Salaam ndenge azusaka na ba professeur ba docteur ya mboka ya Congo likolo ya mosolo patriotisme ezalité. Bino bokanisi mutu lokola mwana ndeke ndenga azali wana mwana ndeke akosala eloko nini na 15 ans sali rien na 5 ans bopesa ki na 2011 asali rien et bongo na 18 mois oyo bolingi bopesa mwana ndeke akosalela bino nini. Congo Kinshasa comme poubelle na moni stade du 20 tondi mai na tuni na bibongo ba carnivore ya minene ezaki na sendo ezipa na ndenge nini na yebaki mboka wana ba carnivore ezaki ya minene mai ko telema te mais le stade du 20 comme tonda mai lelo bana na biso bakomi kozanga même eloko akolia tomoni na kananga ndenge bazo boma batu ba Rwanda bakitisi force na bango kuna ezo boma peuple na biso na Kasai mais nazo luka batu bazo lobela ngote na est même pas na est même kuna on parle même pas kuna kutundeza eza pena charnier toujours mona ba théorie partout na kati ya Congo. Toujours mon ba Soudanais, ba outi na Sud Soudan, ba yeko vanda na Congo, na autorisation nani, ba politicien na binona, ba lobela kayango te. Bandeko bolingi combien de fois to mobiliser bino. Comment bozo yoka malobo toujours lo baté. Bitu ba bon ba défendre Mabélé sans contrepartie. Mais comme là zo défendre Mabélé, il faut pas payer quelque chose. Yango iza koloka to ba bota bino na ba monstre. Comment boko kondima Mabélé to te kayango boye. Génération future tokotika yango na maboko banani bapa ya bavandeli biso bazo boma bazo exterminer biso bazo sisa biso plan ya ba Rwandais tango baye na mboka ya Congo bazalaki na liste moko établir déjà na Kigali ya ko éliminer ba fichier congolais et ba éliminer au moins maximum na liste wana ali ba créer ba officier na bango ya lokuta ba généraux na bango ya Moniato ba tcheli bino wana batulukola ba Kanyama batulukola ba Mundo aussi batulukola ba o mususu nani o mususu azalaki moto abande ko boma bato na esto mingi onani soki di combo ya individu ngo soki manga susu nani oyo amisi soki soit disant tango fort au moni bo lo atulukola ba John Numbi batulukola ba Rang aussi ce sont pas des généraux non ki kutu moko na bango kuna bazo pesa ye bazo kabela bazo pesa boussole général azo kanisa iza montre comment général azo yiba boussole te. Nous avons la Kanyama, Azali Soki commanda Sekita Ville à Kinshasa. Est-ce que Kanyama a une superficie permanente à la ville à Kinshasa? To Aebi Nord, Sud, Est et Ouest à la ville à Kinshasa. Et nous avons beaucoup de responsabilités. Rwanda a bomi armée à Malonga, a créé armée à Bango ya Lokuta. Et bazu ba généraux na Bango ya Moniato, ba Chewana. Allez bazu ba vrai officier au ba Yebi Musala, ba Che Bango na Sia Mabele, ba bomi Bango bazala ba cimetière. Mais sous bazala on a ba prison Makala. Mais sous le lot bazala sans position. Ti le lot bazo continuer comme ça la chasse. Il y a quoi exterminer bande pour le biso wana. Allez biso bato toujours défendre mboka, toujours tambo na aventure. Mais ça c'est grave. Et bato bazo changer langage tous les jours pour nanini, pour na kuluka, di bumu na bango ilia. Na bato to sabadai ko s'attendre que muto ko changer discours te, bozo changer. Comment ba Rwandais bazo kota biso ti na ba niveau oyo, bazo déstabiliser biso pour nanini conscience ezate. Yango ni nazolo baki soki bo bande ko tanga biloko oyo papa oyo akomeli biso banda bambule belé missionnaire Rwanda. Il a commis à lobby mais depuis papa oya banda ko komela biso ba livre na tikali ko mona intellectuel moko te congolais à l'école ba non makambo missionnaire Rwanda zoloba azokosa na mona nene te Patrick Mbeko pe azokomela biso Pierre Péan azakutu français azali congolais te azokoma Charles Onana c'est un Camerounais aza même pas l'intérêt à makambo Congo azokoma babuku
Bazo expliquer ba Congolais danger nini toza nango lelo na Congo. Est-ce que ba Congolais bolingi ko se documenter te pour na nini? Yango nous on a tout le temps elle moko batu bakena ba élection, elle moko batu bakomi ko appuyer dialogue, elle moko batu bakena ko ba concertation, elle moko batu bakoni mupaya moko Zambien Soriano Moïse Katumbi c'est un grand voleur. Oh il est pas ça candidat la biso peuple congolais aza embourbé pour na nini botangi biloko oyo te. Soki botanga ki ba buku oyo papa oyo akomi. Mbele bolinga ki boku za l'embrouiller tendeke ba polyvente bazo ko sabino. Parce que ngala tanga biloko ya papa oyo nyoso na zakana. Tout ba livre nyoso ne akoma na zakana na ndako. Na joie ba inspiration mingi na ba buku papa oyo akoma. Soki otangi biloko oyo ba ko sa na ba politicien na bino. Politicien zo sabino ke occupation eza distraction. Wala eza na mo distraction to lingi to zo l'état de droit. Ba yebi si bino na mboka ya Congo to za na besoin d'état de droit. Siko to za na besoin d'état de droit na ba Rwanda wana. Hein? Ba yebi si bino na mboka ya Congo to zo lukanini, to zo lukato lu beto libéré to zo senga alternance. Est-ce que ba senga alternance na mupaya? Mutu akotelo na katanda kuna yo. Azo bomazo violer bande kuna yo. Azo yiba biloko anda kuna yo lobi ke non zo senga na alternance c'est ça là. Puis yango buzo bango bazo mema bino nango tilelo na 21e siècle bo ndegeni. Yango de na banda ko zongela bino mingi. Pour il faut bato comprendre réalité situation to za nango lelo. Soko yo ki congolais aye ko lobela bino makamba Congo sans à dénoncer occupation. Aza dignité bolanda mutande ngwana. Problème à Congo za occupation. Biso to examiner yango. To yebi ke ba payande ba occuper biso. Mboka ya Congo ezali na besoin ya démocratie te ya état de droit te. Tout wana eza lokuta. Soki boyoki montation ezali na tozana tozo senga état de droit. Tozo luka démocratie alternance salama. Tant que vous avez une alternance, vous avez Paul Kagame à bino ba Congolais. Azui Moïse Katumbi obino bobinga Katumbi na kombo na ye Anisi Mosoriano. A koti selibino ye. Le quoi bolivie alternance ale. Bozo muto ya kota. Bo soutenir ye. Ce qui est là, Hillary Clinton aux États-Unis a comme déstabilisé. Ils allaient qu'à partir de la révélation, il y a Wikileaks. Mais tant que Soriano Missimo, alias Moïse Katumbi, a apparaître avec un candidat à l'élection, Kanambe a coqué na deuxième pénalité, troisième pénalité. Mais Wikileaks a comment qui vraie identité à Moïse Katumbi. Wikileaks a checké à mon site, bah qu'on est capable de autant la tête. Wikileaks a dit que Katumbi c'est un Zambien. Est-ce que ceux qui ont tous Zambien c'est injure? Non. C'est normal dans un Congolais c'est roi. Est-ce que ceux qui ont tous Rwandais au fingi? Non. Mais les Congolais bolingi na moko landa te boza ba suiviste, bozo linga même pas pour ça là. Et ti boye boza connaissance ya lito to ça. Bolingi même pas. Mutu nyo soit chef. Tout le monde a yebi. Même na moto na Kinshasa zaki poussière, a comme l'Europe a comme na pays yanki. Même na moto yo aiza na connaissance mon côté ya makambo toujours les Congo. Mais ce moment na réseaux sociaux a comme ko loba ko moto yebi. Pour na nini? Eza manque à connaissance na likambo bo sala. Et loko nyoso ma vie. Tant ozo lingo salango. Soko za na connaissance ya loko na te, il faut ba no sala ba recherche. Soko za na recherche au comme mur. Et c'est ça qui a mon moni battu belé na diaspora baza ba suiviste pour ba sala likambango na sentiment et mingi pe ba yebi na pango ngote ya monde biso na kati ya mouvement na CCDP toujours ça l'appel na ba congolais ceux qui pe mutalingi ko adhérer pa na biso te mouvement pe ba résistance sur ces alliés l'essentiel que bozalande na kati ya résistance ya monde ko sauver mboka na biso ya Congo et loko mususu bande konanga mutu pe akosa binote. Les politiciens wana bazana ba triple langage na molili bazo négocier ba poste ba komba ba ministre ba décevoir bino encore de basala bino na 2011 pour basala bino plusieurs fois bazana ba sur nationalité pour na bango mona ndeke aza président na bango mais pour na bino ba congolais pour na biso azaka ma cosité c'est une poster tout ça langage bon côté il faut vous comprendre comment va rouler bino plusieurs fois de moi. Ah. Merci colonel Odombo, tomoni vraiment au déroulé penza l'actualité politique qui a mboka na biso RDC mais inga naza na moi ba question ya ko tuna yo wana na ba makamuni soto uti koloba na zongeli lisusu marche ya le 5 na ya le 19 mais tout le monde qui quand même ba chaque équipe ya foot le 5 ya bana mibali donc ba policier en tenue civile ba ko beta match. Et puis, qui koleka samedi, ba policier, personne qui basse ba policier, to éviter mais ya bana basi. Donc, le pouvoir en place, ba empêcher qui quand même pour marche wana, pour meeting wana ça le matin. Pouvoir et occupation, na ba polyventre.
Matulukola Félix Tshisekedi, il a déjà stratégie pour empêcher le 19 décembre. Ils sont au courant. Il a déjà la disposition de sala. Et Zalika, que bateau va soutenir Bango, il faut faire occupation, ils ont la diaspora. Et banga bateau va venir à Congo. Pour baza ba mina Bango. Au coup tabac na boîte de nuit, au coup tabac na bangana tabac, baza ensemble. Bazo sur la peau, on va s'habituer déjà. Va se familiariser déjà dans le Rwandais. Colombo la Rwandais, la Congo, on va commencer à nous sauter. Et le comment côté va politicien, on va au sala, on va au Sabino. Oh, carton jaune, tout ça, ils ont une aventure. Vraie comédie. Oh, carton jaune, au rouge, ils ont une aventure. Et le on gagne la Sabino. Pour se baser dans la résistance. Vous avez la perdité, peuple congolais. Surtout, vous avez la banda et la diaspora. Bao bazan na Congo, bazan na langage na biso, mais pour les politiciens on a bazan na langage ya peuple. C'est ça la différence. Et donc on a beaucoup de bayangwana. Prochaine fois, nous allons la bien pour tout développer encore. Merci. Dengo yo tokobola, kambola mboka nyaso, telema preotuna, bakoloba ndenge ya kombato. Tengo yo tokobola, kambola mboka.